Le premier politicien eza baartiste comédien. Comédie, comédien oyo bosalaka oyo eza bamasse. Et puis soki ça ne va pas, un comédien otelema pa alobi ata loke na justice, na justice baba, nous jugeons les effets, non les apparences. Bon, est Marius, nga na fingi, atangi komona oyo te. Bon, yo osapondre nga na nini? Nga atangi koma motu nabi batiste, yo komona artiste, yo komona no comme artiste eza ndono botana tata na boto comme artiste. Non, il a parlé des artistes. L'émission eza libanga na molili oyo atie a ezwi ye, comprendre? Oyo atie a ezwi neti nge eswi nango ngai te. So ngai nakotela mike mpo ya nini? Ti ya kobanda ti ya kosilisa, ngai nayebi ke naza awa pa Mashako. Lobi tobimisa ya tokundi ya bupia, je rentre chez moi, natala mokolo baotya programme ya vie na ngai Kadiombo, un point barre. O le reste président na ba te. Conseil eza te. Moto ya mabe akontinue na mabe, moto ya malamu akontinue na malamu. Ntango ozobengana mpe ya conseil, bango bayebi makambo ozosala. Yo conseil, bapekisaka moto alingi akende oyo esalaki yo, opekise ndeni? Oliaka mbila te, me nasali te. Dami oluka nini? Bakambila bango libanga na mololo. Ai, wana o ngai Michel. Ah bo Michel oleli na te, nayaki na ser. Non, famille bazwa million, bazwa 2 millions, bazwa 1 million, ngai Masamba ata nalobi eza nul, sans effet. Mais soki ngai nalie kaka eloko ya Chako, naza na famille batetela te, ezwa ngai. Pai wapi bokozwa Amiral Chamala na émission na ye Efo Perso, ekolakisa moto na moto effort akosala mpo na culture ya mboka, social mpe lisolo oyo moto na moto asalaka asalaka mpe abundanaka. Awa nde epai balobelaka mpe promotion ya baartiste ekosalema avec Amiral Chamala, mobali ya kitoko, ya propre. Otali bote ya mobali, omeli mai, okumisi Nzambe. Mwene mama, soki olingi base awa te, Amiral Chabala, mosala na ye kitoko lokola mwana mayele oyo akendaka classe na mbongo ya minerval ya tata mpe mama. Lelo akosala yango honneur ya mboka mobimba. Eyokani ye ti na mira bavoisin. Le devant nous appelle, mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir de partout, ça dépend laquelle vous nous captez en ce moment. Bienvenue dans votre émission FOP, vous le savez, cette émission est la culturelle qui est là pour parler, de recevoir des artistes, recevoir des confrères pour parler par rapport à l'actualité. Vous le savez, nous sommes là, vous voyez, nous sommes bel et bien en résidence de Maman Chako, là où le programme familial est aussi déroulé par rapport à la sortie à corps et Maman Chako. Donc restez connectés sur votre chaîne, on va essayer de parler avec notre invité spécial, le nom du président Tokanisa JP Massamba, oyo aza président oyo agiraka Tokanisa toyebi oyo nyonso Tokanisa esalaka na monde ya baartiste. Donc restez connectés, on va essayer de parler avec lui. Merci à vous, Guy derrière la caméra, l'excellence travail toujours. Merci aussi à vous et le prof qui contrôle la machine. Merci à tous mes partenaires qui me suivent de partout. Là, je vois au Ronsard Massamba, partenaire officiel de cette émission. Merci aussi à vous, mon vieux Odilo Mampouya, boutique exemple, se fait archevêque le Bobo 0 Fénéa, qui sur le fond là, bissou. On prend quelques minutes, on va parler avec le président JP Massamba pour des précisions. Bonjour, président JP Massamba. Oui, bonjour. Bonne santé. Ah, Dieu fait grâce. Nzambe kaka asunga biso, Nzambe asunga. Nzambe asunga. Président, avant tofongola mwa quelques minutes mpona makambo ya liwa etokwela biso ya président, notre artiste Papa Kadiombo, bato balali balamuki, toyebaki ke corps ya Mama Chako mercredi, change vendredi, comme soki demain samedi. Nini ezosala pour ke badate ezala toujours reporté? Bon, merci d'abord na bayimboka baotala biso partout, partout derrière, et puis na yo moko moto opesinga etando eke docteur Songa Bamba te Mobindi. Donc nga alobaka, tout ce que Dieu fait est bon, tout ce que Dieu fait est bon. Omoni changement oyo ya date ya Jackie, la famille a proposaki le 14 mercredi, ministère ya culture ye atie samedi le 19. Mais Nzambe moto alingaki ezala bongo mpo na katikati ya jour oyo, admettons tolelaki, tosalaki lelo toyokunda ya Jackie na emed oyo ya monene kweyeli biso kake, tongo tosuka wapi? Ozomona batenga bapalangana, mosusu bake morgue. Donc yango eza terrible. Donc tout ce que Dieu fait est bon. Donc kochanger date ezalaki avant la famille te, mpo so famille tongo okunda ya mercredi, mais ministère atie samedi mpo Nzambe apusi mpo tia samedi. Nzoka na samedi ya monene ezokwela biso na mokolo ya lelo. Voilà, mais je partage pas Massamba. Toyebi comment bato bazwi baréponse, parce que opréciser comment baraison esalaki ya bochange badate. Mais makambo ezoleka sur réseaux sociaux par rapport ya bambongo 20 000 $ ya Mama Denise, créé entre les artistes et la famille, est ce que eza rumeur to eza vrai? Ke mbongo bapesi baartiste, baartiste balia yango. Ekomi na famille mbutu mbutu, yango permettre date ezala clé te. Ngai azalaka pragmatique, hein? Soki corps artistique mpe baartiste be biso oyo tozali, toke tozwi mbongo mona koma mama Chako quelque part, mettons, hein, 20 000 $, ou bien 10 000, be 5 000 $, famille ya Chako eyoki yango. Soki famille elobi mabe, est ce que ezwa biso? Je pense pas. Ezwa biso te ya solo. Famille mowei bayoki bozwi mbongo na koma ndeko na bango, basaki, ezwa biso mpo ani? Ezwa biso. Eza makila na bango ya ndeko. Voilà, merci. Ah, oza mayele. Soki sikoyo famille ya Chako bazwi mbongo moko 30 000, 50 000, 100 000 na kombo ya ndeko na bango, famille artistique, est ce que ola mpe maloba ekoloba ezwi famille ya Chako? Je pense pas. Mpo ani pense pas? Parce que lien eza te. Voilà, donc réponse eza simple ke famille bazwa million, bazwa 2 millions, bazwa 1 million, ngai Masamba ata nalobi eza nul et sans effet. Mais soki ngai nalie kaka eloko ya Chako, naza na famille batetela te, ezwa ngai po toza na lien moko te. Bato bakufeli eza famille na bango, eza biso te. Tomikosana. Tala, omoi lobi ntango bakunda yaya, tokende papa ye baloba eloko moko, matanga ezala bakoo nango. Mais peut-être Michel be Patrick aovanda be omba aovanda, azoraisonne ya na bango be ocomprendre be mama ani be nani, bamembre ya famille baoraisonne yaya leki. Ozomona ndenge esala bateyo nyonso banoraisonne. Tala, esala bango esengo nano bamoni ndeko na bango na cercueil te. Lobi nde bokomona boya bokozwa bilili bakoya neti ani bakao debout, bateyo wana, bato mosusu bonosimba bango kao amoni maki no yaya azokende oyo tonokanisa na morgue, asali un mois, asali soki 30 mois, parce que lelo abimi mpema azokende mpo na libela. Ozomona donc douleur oyo famille etikala nango, ngai na yo mbo otala ngai tokotikala nango te. Toya koma tokomi so na baminui, programme so échange elongo samedi, okomi so lundi nde eleki. Tout ce que Dieu fait est bon, c'est-à-dire Nzambe alingi abamisa yango samedi, Nzambe alingi atika espace oyo mpo kadiombo totia na morgue, Nzambe alingaki tata Mosengo Pasinya azoya samedi, biso tokunda mpe samedi. Donc déjà planifié, déjà close. Eloko oyo bakopousse eza te, mpo oyo yanga bapousse déjà totiaki badate wana, spéculer peut-être, peut-être, mais ministère arrêté na famille eza voie officielle. Eloko d'abord, eloko elekaka nini? Pour ton information, libulu famille asombaki, cercueil, bilamba, donc tout sikoyo basala décoration na biloko ya kolia. Namoni basali soki, namoni soki 45 carton ya biloko ya kolia eza wana mpo bazolamba. So bakopusa mpona lobi batia na frigo na biloko basombi mpona ko bain de consolation. Donc tout déjà établi, tout déjà ekosalama. Donc eloko ekolongo eza te. Président Chepanji Massamba, vous président, ko préciser na bato. Il y a des informations qui circulent de partout par rapport à cercueil ou le ça c'est un cercueil. Est-ce que ça vrai? Eh, tika petit va na ye. Eloko na bien, nana ngona Congo oyo ba artiste ne kokunda Chako. C'est sombi cercueil. Yoka. Nazongela yo. Ba géant nyonso so bakufi, bafamille na biso incapable bakunda bango. Solo. Yoka, nazozongela yo. Nazoloba nazoloba na pa na famille ya Chako. Ata tokenda pa yowaso, nalobaki yango. Incapable elingi oloba nini? Bacérémonie oyo basalaka na famille, akolinga te abimisa, akabeta motu, ateka lopango mpona 20 000 bakunda ndeko na ye avec honneur ndenge alingi. C'est-à-dire quoi? Mais chaque mosala asalaki na mboka, bato basalaka confusion, hein? Ya bato mosusu azosala, asala artiste ya comédien, asalaka, mais oza redevable na mboka te. Omokomprendre? Ye amema déjà drapeau ya mboka libanda. Motango ozwi kaka drapeau wana oyo batia, ojouer nango ailleurs, donc mimi déjà fardeau na bane 70, bane 80, mimi déjà fardeau ya mboka. Donc représenter mboka eza différent na bato mosusu azali ndenge awa osala mabokene awa, moto asima ndako kingani kingani. Et puis pour ton information, chaque azali deuxième vague après mami waso. Bato ebele babima libanda mboka, amemaki fardeau. Ya tolobaka famille na ye eza na grandeur akunda ye te mpo aza grand. Soki ndenge ndeko so famille akufi ne, bon, tosomba cercueil, cercueil na biso ezali ya 1000 $ te, tozwa ya 800. Moni biso tokunda bo ba limite combien? 5 bakunde, mais oyo ezosenga misolo. Et puis bakundi ye wapi? Bakunde na quartier ya baartiste oyo eza ya 5800, 6800, quartier ya baartiste mpe bakunde waso bamari misambo aza ono mpesa batie bato mosusu. Omona naissance mabe te, nécropole 2 bakotya oyo mpe kimpoko tozalaka makasi olala na bapongi na mutuka. Donc bata batie oza na quartier, c'est-à-dire famille evaloriser ndeko na bango. Omoni ampleur yana? Bayiki famille kokundaka biso te mpo toza kilo. Bako budget peut-être ekobima 50 000, 30 000, 40 000 mpo bakunda kaka ye mpo aza star. Soki nango ndeko x y ya famille a beteki nkole di Combien? Alo ma 1500, pam, pronto. Ata kitambo. Mwa kitambo koto ba cimetière comme nango 150 $ discuter, batie moto bakisi likolo. Donc elasi grandeur ya mutu nde grandeur mosala osala se na moi oyo. Voilà, mesdames et messieurs, allez, comment c'est lui, président JP Massan. Peut-être chuter na yo, mais tant que corps ya macha na morgue, mais mbutu mbutu côté les artistes, que soit na situation les entre la duchesse na bande qu'on est guerre ko finga na bon papa affecté, est-ce que mon papa ça? Non, famille à chaque côté. La duchesse na bande qu'on a les artistes. Ster na bongo na morgue, mais ko soit na un mot par rapport à ça. Est-ce que vous qui alobaki vérité comportement ya artiste ko linga na bana mike mais bakomi ko swana. Mais wana makambo na Macha ko na morgue. Non, papa. Nabi bongo baartiste baza na bacomportement bango notoire, bango bayebi asala émission eza libanga na molili oyo atie a ezwi ye, comprendre, oyo atie a ezwi neti ngai eswi nango ngai te. So ngai nakotela mike mpo ya nini? Ti ya kobanda ti ya kosilisa, ngai nayebi ke naza awa pa Mashako. Lobi tobimisa ya tokundi ya bupia, je rentre chez moi, natala mokolo baotya programme ya vie na nga Kadiombo, un point barre o le reste. Président na bango okobenga mpe bango oyisa baboma. Tika, tika, tika. Mama Kalunga akomi kofinga. Nabota mutu te, tika, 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 nabota mutu te, tika, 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 tika. Mamba osala, bango bayebi makambo osala te. Conseil eza te. Moto ya mabe akontinue na mabe, moto ya malamu akontinue na malamu. Ntango ozobengana mpe ya conseil, bango bayebi makambo ozosala. Yo conseil, bapekisaka moto alingi akende oyo esalaki yo opekise ndeni. Oliaka mbila te, me nasali te dami oluka nini? Bakambila bango libanga na molili. Ai, wana o ngai michel, ah bo michel oleli na te, nayaki na ser. Non, donc ye ayebi bato azolobela bongo. Basali bango nde bayebi kaka. Nga kuna bokontinue, bolemba te, bokontinue. Tokunda yaya lobi, omona autorité kaka so tokundi yaya, babandela lisusu. Et bon, osala babala mike te. La duchesse eza mariée, père des enfants. Bao bazo répondre bafemme mariée, bamosusu babe bafemme seule. Donc eza libanga na molili oyo ko ezwi ezwi na nosanjo bopo ya nosanjo alobi te. Alobi te. Mama Marie-Hélène babala mais baréclame te jusque là. Mama Kalunga. Libongi bongo, libongi ntango ya répondre yo makambo nde bato baloba bango na télévision. Libongi bato barépondre, bayebi libongi mpe répondre te. Ye mpe aza na bana na ye. Donc moto aza ko amoniki balobi na ngai wana etali ye ata loke na justice na justice baba: nous jugeons les effets, non les apparences. Bon, est Marius, ngai nafingi atangi komona oyo te. Bon, yo osapondre nga na nini? Ngai atangi koma motu nabi batiste, yo komona artiste, yo komona no comme artiste eza ndono botana tata na botana comme artiste. Non, il a parlé des artistes oyo omoni koza piqué na likambo. Il a parlé aussi en général, c'est pour cela bango ba réclamer. Par ezala koma motu général, eza koma motu général, eza koma motu te. Ye nde ayoki mpasi yango nde ezwi ye. Voilà, donc c'est moi biloko aba batika na biso tokunda na ya Jackie et puis ya monene so ekweyi so kake totala mambaka diombo babiloko wana kuna okipo eza ba casse tête. Voilà, on va chuter par rapport à matanga oyo tozwi susango ya liwa. Tomoni image no na morgue, ozokende kokotisa artiste Kadiombo. C'est quoi? Akufi na nini? Des rumeurs qui circulent que poison, bamenace na ndako. Toi, tu étais là, est-ce que oconfirme na bato l'artiste Kadiombo akufi na nini en fait? Na répété yango: quand les gens meurent, ngai te nakufelaka mama, nakanisaki eza mama mama liboso akufa na Kongo eza mama ya biso. Nzoka nde na Bible esi elobeli yango na Ecclésiaste. Nalobi yango mpe na liwa ya Jackie lokola Ecclésiaste esi elobeli yango 8 8: l'homme n'est pas mené son souffle pour le retenir. Navanda, oh, ngai na bulani tozalaka toza bapomba ke ngai nde kingani, ngai nde jalelo, ngai nde MPR aza. Donc souffle na ye mutu asimbi yango, bakobotela souffle te. Nzoka kolo souffle azali, comprendre. Et puis Bible ke plus loin: Dieu a donné, Dieu a repris. Apesaki biso bandeko epe abote biso bandeko. Ngai nayebi kaka ya cela 5 jours, vie azalaki malade. J'aurais appris qu'azalaki malade tiaki na hôpital. J'aurais appris qu'azalaki malade, malade, malade hier encore. Tangi na matanga ya bino, en tout cas te, état ya santé ekomi bien te. Lelo, lelo na ba 4h35 tozosala niketi. Lelo nous tosisika boye, tozosala ma organisation na biso ya ndenge nini ezala. Président, en tout cas ya fozala vraiment, tozosala makambo kaka matanga mpo tozosala mingi makambo ya Jackie. Si se asa ba ere moko kasi ya niketi, tikanga na tala ata moke po fana moko ata bosolo na ba 5 heures wana. E président abengi nga su normal, oyebi te nini kadi bakufi te na biaka niketi boni boyoko te. Tala, bozanga mpe nabenga, nabenga kpankpankpan, nakoti na bato na nga basi apa babi oui. Nabengi moto na mpasi azalaki abi oui oui, adaye mpena so adaye tu. Ah, nazongele mpe na mama bapublie ke via kei. Non, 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 Kadiombo aza artiste. Leki na ye azala na tokanisa mama Denise. Mamuluba ntango ayoki ntango nyonso okutaki na matanga azalaki oh maintenant yaya azobela mte esengo yaya azobela eh, président yaya mpe azobela ntango akwei hmm. leki lemba mwa bi abandi olela benga eh, tala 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 yaya eh, boza wapi hmm. apesi ngai napesa explication mpasi manini bazali boza na hôpital moko soki polyclinique moko clind soki eh, médecin de nuit médecin de nuit na gb wana nakomi na gb mm. namoni déjà nakoti basali te baformalité ambulance etelemoi photo ambulance tokotisi ye mm. tozwi taxi tololanda ye toyeti na cinquantenaire formalité ya bandeko na ye mm. tokotisi vie na morgue yango nde nabengi ntango na ye wana namoni leki na nga richa ye mm. nabengi junior molo ayaki na transport kutu te natindeli mbongo na tigo cash asende tout aye bato bakomi totali totiki vie na dernier demeure en fait totie na kati ya morgue. Mais président au rumeur ozo circuler que ba menacé par rapport il avait fait des émissions il a parlé par rapport à ma politique tout ça est-ce que ça rumeur tout ça bon euh, autopsie lokola naza médecin te docteur songa baondo ayeba baprescrit akufi na nini attention de décès bayebaka nde moto akufi na nini so bapesi biso akufaki na tel maladi nde na koloba mm. lokola nazwi nanga attention de décès te mm. lokola mpe nazwi nayebi maladi euh, juste akufi nango te basala mpe autopsie te moyenga naloba eza te me ngai nayebi kaka soda akei c'est un bibliothèque très intelligent kadiom mpe politique peu n'importe mais boyebaka te ke le premier politicien eza baartiste comédien comédie comédien oyo bosalaka oyo eza bamasse et puis soki ça ne va pas un comédien otelema pa alobi hmm. changement esalami trouver le contraire te nazola ah, ah, baza na baroi manoku bazali ah nde bongai baja lelo hmm. kobandila bono mpe mokonzi ozo comprendre il y a eu des comédiens basali bapolitique bazali et puis la politique etambola na bacomédien mais kala mpe tozalaka mpe bato mosusu banda ozalaki bakoto oyo soki otangi nkombo awa baporte plainte natanga na nga te te ekomaka ba po nga nayebi ke ngai ata oporte nga hmm. ah, ebende ebende ndoki donc c'est à dire baartiste mpe ya kala basalaka politique hmm. bazalaki na basnip à l'époque ngai nayebi bavie bazalaka na snip nakotanga komolo te na bona nga bazalaka na basnip oyo tobenga baservice ya renseignement à l'époque hmm. et puis ti soki bamosusu bazali mais baza baartiste comédien donc euh, vie kadiombo eza mpasi po toperdre mpema baoba baluswa bato ya katanga boperdre moko ya bino mpena kwei mpe somi ekolo très intelligent je vous dis genre moko bave mangobo donc bamangobo babango donc c'est une bibliothèque mais tosala nini moto amayele pa kei Ronsard Massamba depuis States abaki il passe on a bien tourné est-ce que cette fois-ci Ronsard Massamba depuis States abi est-ce que tokozwa tout chance kasi te JP Massamba Eh, masamba ndenge masamba voilà sikoyo makambo banzembo est ce que cette fois-ci tokozwa mpe su nzembo ndenge totozwa mashako non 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 nzembo ezali hmm. tokanisa sa mama nga azala je suis pas bête hmm. il faut nzambe inspire nasalaka ya mama ya shako omoni na vie hein tosala moni shako akufi boye e bato oyo bayebana bango ya jaki bayeka eh, nga jaki eh, nga jaki mais en soi est ce que so obenga ye ese si bolia na ye ese si bobenga na telefone nga sota nimero na nga aza nimero ya jacki samedi nalobaki yango samedi na 11h33 minutes ya abengai nga tinga nga unité tosolaka deja na ye tozalaka na ye ntango akei c'est pas un problème naza na amour et compassion envers elle po nga nayeba ya kala ya ntongo na bane 80 j'ai mes amours et compassion donc soki yaya ndenge yaya akei bongo euh, kadiombo eza ngai te surtout ezali balos bayali bakokoda nzombo réunion ekosalama soki basaleli hommage pourquoi pas aza pas artiste donc eza te ngai na président mais finance ebima pa nango mais sauf imprévu tokosaleleka on va chuter te tolingi bongo parce que esala bato plaisir ya trop prota jupe masamba masamba masa na ngai mm, omo mm. ah, omona ngai te mm. benga ngai te bangai tokosala tobongisaka makambo nyonso tosaleleka lelo mo hommage tosaleli hommage na ye tosala président on va chuter avec vous programme lobi eza nini corps ekobima ndako victoire eloki eza nini corps ekobima déjà au plus tard 7 heures toza biso na morgue 8 heures cérémonie ebandi hmm. bapesi biso 3 heures du temps na morgue hmm. kolongwa na morgue 3 heures du temps na morgue 3 heures du temps baactivité te ti 11 heures tolongwe toye na place des artistes combien de minutes non aza alors à 20 15 minutes balongaka plaque na ye kolongwa kolongola plaque directement euh, ba 11 heures passé nécropole ah tour eza te te ah tour ya te tour ya te toke mbamo nécropole ti totika ye na dernier demeure na ye voilà mesdames et messieurs nous sommes arrivés pratiquement à la fin avec JP Massamba votre mot de la fin président ba dédicace ba programme na to chite non nous sommes encore en deuil to garder mes mains pieds na bandeko nyonso bakei Barbie l'artiste ne meurt jamais à cause de ses œuvres mm. Liwa yaya yaya Max ekabola biso te. Toza corps artiste outi kolela ya Jackie, tolela so ya biso osomi. Bato ta bakatanga, bakatange, vous êtes endeuillés. Wana ya keya ya bino. Tolela ye. Tolela ye ensemble. L'union fait la force. Liwa esa bokaboni te diviser ya te. Opesi ya kei, Nzambe nde alingaki ya kinde wana. Biso totikali, Nzambe azala na biso. Nana ngomba Kinshasa plus 243 89 89 97 076. Nana ngomba Kinshasa plus 243 89 89 97 076. Osala masamba omo benga ngai lelo belobi benga ntango ekota lelo ekota lelo so asete na osalelaki émission mpona abengi nga te te baneni toplanifie mpona ve na biso Kadiombo. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. Si vous aimez cette émission, dis merci à Guissolo qui est de la caméra. Merci aussi à vous, elle, le prof qui contrôle la machine. Merci à tous mes partenaires qui me soutiennent de partout. Là, je dis merci à vous, Ronsard Massamba, partenaire officiel de cette émission. Merci à mon vieux Odilo Mampouya, boutique exemple. Tu vas archevêque le Bobo, Zoro Féné, Oman Achako. Tout ça, là, net. On se retrouve à la prochaine pour d'autres invités. Abonnez-vous massivement sur Congo Victoria Télévision. Au revoir. Epai wapi bokozwa amiral Chamala na émission na ye Efo Perso ekolakisa moto na moto effort akosala mpo na culture ya mboka, social mpe lisolo oyo moto na moto asalaka asalaka mpe abundanaka. Awa nde epai balobelaka mpe promotion ya baartiste ekosalema avec amiral Chamala, mobali ya kitoko ya propre. Otali bote ya mobali, omeli mai, okumisi Nzambe. Mwene mama soki olingi base awa te, amiral Chabala mosala na ye kitoko lokola mwana mayele oyo akendaka classe na mbongo ya minerval ya tata mpe mama. Lelo akosala yango honneur ya mboka mobimba. Eyokani ye ti na mira bavoisin.